Alléluia. Tobandiko bongamada Exode 23, 21, 26. Exode 23, 21 à 26. Totelemi na kombo na Yesu pona kondore maloba na Nzambe. Exode 23, 21 à 26. Exode 21. Exode 23, 21 à 26. Alléluia. Amen. Amen. Natangina kombo na Yesu. Amen. Bible na biso, tiens-toi sur tes gardes en sa présence et écoute sa voix, ne lui résiste point, parce qu'il ne pardonnera pas vos péchés, car mon nom est en lui. Mais si tu écoutes sa voix et si tu fais tout ce que je te dirai, je serai l'ennemi de tes ennemis et l'adversaire de tes adversaires. Yes. Mon ange marchera devant toi Oh yes. et te conduira chez les Amoréens, Thank you, Lord. les Hétiens, Thank you. les Phérésiens, les Cananéens, les Éviens et les Jébusiens, et je les exterminerai. Tu ne te prosterneras point devant leur Dieu, et tu ne les serviras point. Amen. Tu n'imiteras point ce peuple dans leur conduite, mais tu les détruiras, et tu briseras leurs statuts. Vous servirez l'Éternel, votre Dieu, et il bénira votre pain et vos eaux. Amen. Et j'éloignerai la maladie au milieu de toi. Il n'y aura dans ton pays ni femme qui avorte, Yes. ni femme stérile. Je remplirai le nombre de tes jours. La parole de l'Éternel. Amen. Ok, les sous-sous-na, 2 Chroniques 29, 10 à 11. Des Chroniques, pardon. 29. 18. Yes. Ok, tout na kombo na Yesu Masihi. Il y a 2 Chroniques 29, 10 à 11. J'ai donc l'intention de faire l'alliance avec l'Éternel, le Dieu d'Israël, pour que son ardente colère se détourne de nous. Maintenant, mes fils, cessez d'être négligents, car vous avez été choisis par l'Éternel pour vous tenir à son service, devant lui, pour être ses serviteurs et pour lui offrir des parfums. Amen. Amen. Maloba na Nzambe wana. Hallelujah. Obeteli yango maboko makasi makasi. Tofandi na kombo na Yesu Christ à Nazareth. Alléluia. Amen. Oh bien-aimé, notre thème de cet après-midi est de servir l'Éternel et l'Éternel vous bénira. Bosalela Nzambe et Nzambe akopambola bino. Alléluia. Est-ce que tu allez là? Amen. Amen. Nayoki sikoyo. Et nakati ya teste na biso touti kotanga na Exode 23, 21, 26. Tukolobela biloko misatu oyo eza nakati ya maloba oyo touti kotanga. Ya liboso eza la protection et l'assurance de la part de Dieu. Nzambe azako assuré. Alléluia. Et la deuxième nidi tokolobela eza de la part de l'homme. Donc part oya yo faut sala, oyo faut remplir. Alléluia. Eza ya nakati ya obéissance, la fidélité et la loyauté. Alléluia.
Et la troisième chose, la récompense. Alléluia. Amen. Bible lobi na biso na bisika touti kotanga na Exode 23, 21 à 26. Bien-aimé, Israël, au 3e mois après la sortie d'Israël, na mboka l'Égypte, Israël a ses campé na kati ya montagne ya Sinaï. Bazalaki kofanda na kati ya désert ya Sinaï. Mais il y avait un jour où Nzambe a telemaki lokola mokolo na lelo. Nzamba lobi na bango et comme tangu bino bokende de partir d'ici. Alléluia. Mais kokinde oyo bino bozokende kobima o bozobima bino mokote. Ngai Nzambe nazopesa bino ange atambole longo na bino. Ngai Nzambe nakobatela bino. Ngai Nzambe nakokoma monguna ya banguna na bino. Ngai Nzambe nakokoma adversaire ya badversaire na bino. Ngai Nzambe nakolongola oyo nyonse kozala lokola ba obstacle na kati ya nzela na bino. Enfin que promesse na ngai auto destiné na yo ezala accompli pona kokota na yo terre promise. Alléluia. Ah, Nzambe. Alléluia. Yes, Papa Sylvain. Nzambe azopesa libota oyo protection. Alléluia. Azopesa bango première chose, hein, la protection, l'assurance. Alléluia. Nzamba lobi komi tangu bopima awa et komi tangu bokende mais bokokende bino mokote. Alléluia. Aloba nazanga mokote nazana angelo Nzambe nazana mobateli malamu nazana mobombi malamu nakotaki 2022 nga mokote nakotaki yango elongo na Yesu. Alléluia. Nzamba lobi bokokende bino mokote nakozala mobateli na bino. Ange nanga kotambola na bino mezalaki nango ange te ezalaki Nzambe. Pourquoi? Parce que ange lou a pardonné masumu te. Alléluia. Pour awa balobi ke ako pardonner masumu na bino. Est-ce que ange a pardonné masumu? Donc ezalaki nde Nzambe ye moko na kati ya ange lou. Alléluia. Ah, j'aime ce Dieu parce qu'à soit comme forme belé. Oh yes. À soit comme forme belé bien aimé. Alobi ange akokende na bino. Akodambole longo na bino. Hey, mais bon sala ni boyoka. Alléluia. Amen. Tokota ki 2022 elongo na Nzambe bien aimé. Tokota ki ambo biso mokote. Elongo liboso Nzamba sire biso la protection. Alléluia. Loba la protection de ma famille. La protection de ma vie. Ah, j'ai l'assurance. Loba nazana assurance. Ah, parce que nakota kina Yahweh. Yahweh lobi nakota ngambo kote. Ayabisi Israël ozokende ozopima. Mais ozopima yo mokote. Ozopima na ange liboso na yo. Mitambu nyose kozala na nzela na yo nga Nzambe na kolongola yango. Hallelujah. Amen. Nga Nzambe na kolongola yango. Ya Jonathan caméra ou eza lokola boye. Non, c'est bon. C'est bon? Alléluia. Nga Nzambe na osala nini na kolongola yango. Na kokoma ya yebisa Nzambe akoma monguna ya banguna na yo. Yes. Alléluia. Alobi na kokoma monguna ya banguna na yo. Na kokoma adversaire ya ba adversaire na yo. Alléluia, j'aime ce Dieu. Donc Nzamba salaki na ngai na yo alliance. Nzamba sali ngai na yo tokoti na kati ya alliance Nzambe. Et Nzamba alliance na ya lobi ki ako protéger biso. Amen. Ako assurer sécurité na biso. Amen. Corona ou corona te ya za ko assurer. Amen. Alléluia. Amen. Obstacle nyonse kozala na nzela na yo Nzamba zolongola mo po yo kokisa mission na yo. Oh yes. Po yo kota na terre promise. Po
Pour être oya la kayo ezala accompli. Alléluia. Bien aimé, quelle grâce. Quel privilège aujourd'hui liboso na Nzambe. Alléluia. Aujourd'hui privilège liboso à tata. Et l'autre liboso a pessimisme protection. Aujourd'hui ngolo yaya. Mais l'autre ya mi parler. Alléluia. Et l'autre ya mi parler lobby. Il faut te servir. Alléluia. Il faut me servir. Alléluia. Amen. Donc biloko ya kokoma monguna ya banguna na yo. Akolongola mitambo na nzela na yo. Ange na yako tambola na yo. Mais pendant que yo ozo sala nini? Ozo servir. Yes. Amen. Alléluia. Condition. Pendant que yo ozo sala nini? Ozo servir. Yes. Alors, 21, tiens-toi sur tes gardes. Yaya, est-ce que Batulelo Yatango Basako se tienne na bagarde na bango? Tiens-toi sur tes gardes à sa présence. Écoutez sa voix et ne lui résistez point. Parce qu'il ne pardonne pas vos péchés. Car mon nom est en lui. Alléluia. Amen. Bien-aimé, il y a liboso nzamba lobi, il y a bibala lebisibiso photos, il y a liboso apesibiso protection. Amen. Apesibiso assurance. Donc nazala nanga ndenge baluba balobaka jita lala na kimia. Parce que mon batela so batela. Parce que mon bombe a so bomba. Mais ya mi balé zandenge maman Nathalie lobi qui a pesi condition. Yes. Condition que yo au servir ngai. Alléluia. Amen. Mais c'est quoi servir Dieu? Servir Dieu, c'est faire sa volonté. Il y a comme ça la volonté na yé bien-aimé. Tokoki kote ya quelqu'un na bisiko ndenge na telemi. Tokoki ko yemba. Tokoki ko sala nyoso. Mais soki tozo sala volonté ya Nzambe te. Tozo sala ngo na pamba. Ya liboso ezana nous bien-aimé. Servir Dieu c'est faire sa volonté. Alobi to sala nili ko yoka mungongo na ye. Amen. Alobi écoutez sa voix. Koyoka mungongo Nzambe. Ya bato balingi lisusu koyoka mungongo Nzambe te. Vraiment. Balingi koyoka mungongo ya ba prophète basakola likolo na ye. Ok, Jésus a tout accompli sur la croix à Golgotha. Amen. Azangisa eloko moko te. Yes. Bato bazokende mbangu koluka délivrance. Olie koluka Yesu oyo nde apesaka délivrance. Alléluia. Amen. Ya liboso il faut que ça la servir ezana ba otinda yo te ke obongisa makiti mais ya liboso alobi osala na volonté na ye. Yes. Ya mi balo yoka ye. D'écouter sa voix. Et ne lui résister point. Nani akotele maliboso Nzambe yaya. Ako uta wapi. Me biso batu toana makoki wana ya kotele mela Nzambe. Tozana makoki wana ya koyoka Nzambe te. Oza nani. Alléluia. Amen. Ya liboso c'est faire sa volonté bien-aimé. Ya koyoka mungongo Nzambe. Ya koyoka anja Nzambe alobi boyoka ye nyonso akoyebisa bino. Alléluia. Amen. Boyoka maloba na ye nyonso akoyebisa bino. Est-ce que lelo tozoyoka yaya? Est-ce que tozoyoka mungongo Nzambe? Est-ce que tozoyoka maloba na Nzambe? Kosalela Nzambe bien-aimé. Eza koobéir na mungongo ya Nzambe. Koyoka mungongo na ye. Ya kotambola selon la volonté de notre Dieu. Alléluia. Nde yango tokoyena ya Bible otolobi que servir Dieu signifie aussi évangéliser.
kosalela nzambe eza lisusu koevangelize bato mpo baya epai na ye. Kosalela nzambe eza lolenge lelo tokutaki mama Dike azobongisa bakiti, papa Silva azotia bilamba bakiti, papa Rigobert azobongisa ba micro, ya Jonathan azobongisa ba micro, mama Nathalie azako yemba. Ya yeza kosalela nzambe. Haleluya. Amen. Wana pe eza kosalela nzambe. Kobenga na milimo mabe eza kosalela nzambe. Parce que nzambe apesi bokonzi likolo na yo po yo libere bato. Bakangami. Haleluya. Et ça aussi servir l'Éternel. Mais na nyonso se faire sa volonté. Ya kosa la volonté na ye. Et non volonté ya bato. Et non volonté na yo moko. Alléluia. Amen. Ya obéir epai na nzambe. Ya marcher dans l'obéissance de la parole de Dieu. Balobi ba oyo batambolaka na volonté ya nzambe bakomplisaka ba désir à cherté. Amen. Tango zotambola na volonté ya nzambe ya oyo chere koloba na yo yo kotosa bote. Yes. Balobi mardi eza mukola prière mais yo nzote lobi ta la novela. Ofandi na novela oliota la maloba na nzambe. Alléluia. Amen. Balobi bato bazo sala volonté ya tata. Basala ka volonté ya nzoto te. Amen. Basala ka nanu liboso ya tata. Amen. Bongo sima nango na kosala ya nzoto. Amen. Yesu alobi baye baso benga nga baninga. Basa bato basala ka volonté ya tata. Oh yes. Tata na ngai. Amen. Tu ne peux pas être l'ami de Jésus et osala ka volonté na Yesu ya nzambe tata na yete. Olingi Yesu me ya munoko ya ya. Yenda yebi yo. Parce que ba oyo balingaka Yesu, balingaka nanu tata na ye. Basalaka nanu volonté ya tata. Amen. Alléluia. Amen. Azanzam. Bien-aimé, la obéissance à la parole. Faire sa volonté. Écouter la voix du Seigneur. Molimo na nzambe tongo milipo kwa lobelaka biso. Amen. Alobelaka biso na banzela bato. Alobelaka yo meme na telango yo talaka. Alobelaka yo meme na malobo yo zotanga. Ya meme ndeke. Alléluia. Amen. Tozaki na pasteur na biso na betela bino je crois lisolo so na yebite. Azaki mwana 74. Mais akelinga mwasi ya 64. Bato l'église na ngola bakomi kotonga ye mwana muki akelinga mawa mobimba. Alobi nakoyoka bino te parce que ngakutu meme ndeke aloba. Alléluia. Abi yo so yoka nzambe koloba na ndeke. Ndeke alobela ngake mwasi na yo yewana. Yo ndeke si alobela yo. Bino bozomone mama mobimba. Mais nga ndeke alobi aza mwasi abinanga. Na fongola télévision. Télévision solo ba ta femme c'est Chantal. Yaya. Alobi mena kozwa liboma. Dona sisu nsika onga na boki qui mirate. Rien que de faire la volonté de mon père. Bino oseka mengala sa la volonté ya tata. Amen. Bien-aimé, na sena moi. Ato sepeli si batu lo lenge nini. Ato saleli bango lo lenge nini. Ato saleli bango 99.9. Mais ewana kaka yaya. Soko sali kaka mbeba. Babosa ni 99 wana nyoso du. Osala. Alléluia. Amen. Okomi mbala moko mabe. Olia suki sango pana ye moko abandi ko ba laika. Abandi ko prier diki wana boyebi kutiasaka ndoka saka songi songi te. Mais bon la munyoso basalela ya salini. Abosani. Yaya faites d'abord la volonté de l'Éternel. Tout ce qui m'ambangu na biloko ekoneka. Pendant que molili ezoya me mutu aza ko se soucier na bomoi na ye. Yaya pe moto zwi ya ezangolo. Amen. Bano zwa ezangolo. Amen. Libano zwa ezangolo. Amen. Koyana poto na yo ezangolo. Amen. Yaya passé Léonard Zaka na 10 000 na compte me banglé balobi ya koyate. Ayaka.
ayaka te 2018 ayaki te mais azalaki na substance à 10 000 mais yo ya soko tali kutu soki ya msu $200 na maboko mais oya okota Amen. nyonso ozwi na ngolo. Mais pourquoi lelo à cause ya poto yaya, à cause ya bilambo ekotikala ekopeba, à cause soki tosomba bandako ekotikala, tozosala nanu volonté na biso yaya, totie nzamba kote. Nzamba lobi na memi bino na 2022. Yes. Nakobatela bino, Yes. nakobomba bino, nakolongola mitambo na nzela na bino. Mes conditions vont servir nga. Amen. Okomona na Facebook yaya kufi ndenge nini okufi jeune boyaya nazokoka te bato basali yo boye nzamba landa bango yaya na yeso nzamba olanda Jamais. est-ce que azali kosala volontaire nzamba est-ce que tangu nzamba azoyebisa ye sala est-ce que asalaki Alléluia. Amen. La volonté de l'Éternel. Tout ça là na volonté na nzambe yaya nyonso na senda moye ekoleka. Amen. Nzamba pambolaka na soleki na pasteur président na yebisie nzambe apambolaka au-delà ya salaire. Oh yes. Alléluia. Amen. Alors il faut tout le monde président parce que salaire moko eza ya malonga te tozolinga tokende France nga na yebisie yaya eza na ba crochet pe na France. Eza pe na bateau na France azolia te. Mais ça na mutu azana ba Congo alekinga mutu na fandaka na Londres. Ana ndaku azana mbongo azana nyonso. Amen. Je dis au pasteur Ngabile, Dieu là qui t'a choisi et que ma colonne yo pesa mais la prési, il va te bénir au-delà de ton salaire. Mais ça là na de volonté na ye. Amen. Et ça n'a aucun salaire ko futa pe ma pa ya nzambe pe mais ça combien yaya? Parce que ce que zalaki na montagne ya ya millionnaire be bakufa kate. Amen. Tout qui mambangu na biloko ekotikala. Na biloko eza éphémère. To lobite ke to sala te. Il faut to sala yaya. Amen. Parce que muto kolia na mutoki na ye. Amen. Mais na ye ba ke nzambe na ngali boso. Si manango musala na nga. Parce que soki nazo tele manatongo na ke ko sala ezandeye. Amen. Soki na zwa bana o ezandeye. Bibasi bazala ke belé na watamso mais Sylvain monaka nga diki. Yaya quelle grâce. Quelle grâce. Bazale belé. Mais nous avons fixé comme miso te moi si na yo ezandiki. Amen. Tato na ngola ba sekiye. Ayaka ne pe côté à passer fidèle. Ba sekaye yaya. Balobi mais comment yo ke ko bala moi c'est 64 yo moi la 74. Et kana disait zebele. Alobi je fais la volonté de mon père. Nga balobela nga na ndeke. Na yote menande na ndeke. Donc nzambe wana asalaka au-delà ya ba pensée na biso bien-aimé. Faisons la volonté de Dieu. Yaya, sokozota la kake li. Yaya korbo mutazoya kutikele biloko. Korbo na soka monite bembe kufi wana ndenga okende kolia misuni. Me ba pesi misuni kene bembe la Rigobert. Korbo azui Rigobert ma ali à côté. Bongo iloko nini nzamba kolembana na bomo ina biso. Tokomi kaka na beskize. Beglise na bino malamu na sambela na nda. Tala mubala debola rukao. Tala makambo asali. Akwaisa mine kobo. Yaya, baza modèle na biso te. Notre modèle c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Pasteur aza modèle na yote. Amen. Ngayo na telemi na za modèle na yote. Notre modèle c'est Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Soki ya sala kindumba ngala ko sala ngote parce que naza temple ya molimo na Nzambe. Amen. Les autres comme on peut s'abesquise bien-aimé. Au lieu de faire la volonté de Dieu, alors bien qu'on peut s'abisonner nyonso. Mais premièrement, to sala nano mo sala na ye. Amen. Nesi malango akopesa biso. Akopesa biso. Mettons tozo luka intérêt na biso moko bien-aimé. Ya nzambe to tia côté. Alléluia. Amen. To servir nano nzambe.
nzamba yebi baposa na nga ayebi baposa na yo mutu azoko asire yo boye protection yaya alobi bima kende mezo kende yo moko te diki na 2022 nga na tie bange batambola na yo na bana na yo na mwasi na mobali na yo na musala na yo na tie ba ange batalaka yo na musala msu ba kuwaka yo eloko na kopo yaya quelle assurance quel privilège tozolinga kosaisir yango te à cause tokende kaka balobaki nzamba lobaki akosala boye yaya se aloba déjà ou éternité et si abongisa déjà ya malamu mpona ngai na yo mais des fois tolingaka tokoma na kuwa miro tutani okoma luka boya kobondela mpona ngai yaya ekoma mpe na ntango yango kobondela moto ayepe te Alléluia. Amen. Mama Bernadette abenganga mkonsutu. Abi mama, nazala mbona mwasi ana bana, social alinga zoye bana ngari nona na aya dimanche l'église. Parce que si na début ko play ko bondi la pour ba tango sora yeka. Abandiko ko kima nayi. Le premièrement faut yeba ke nzambe na bomo inanga. Amen. Liboso na sala volonté ya tata. Metamba kukamula yo wano kimi na yo, bo sali nzambo a délivra yo. Yaya ba demo na ba kozonga. Alléluia. Amen. Nazoya biso ya solo. Bible eloba ngote. Abiso ke ba bibi bazonga ngombe. Ba kezo ba koko na ba koko ya ba koko na bango. Bazali na mami bale. Me ba kezo su ba koko ya ba koko. Pour ça ni bazonga. Tout ça la volonté ya Nzambe bien-aimé. Kolinga te Nzamba kuti sa yo mir boye o tutani na mir o komi na suka ya na okotela yo. Mutu aza kwasire yo ke na kokoma ba ennemi ya ba ennemi na yo. Donc ceux qui ont zalo ennemi na nga na otalote parce que Nzambe na nga zotala yo. C'est chargé na. Ma di kozo comprendre na. Bandoki wana baluka vi na yo to bana na yo. Siko yo ko se charger na yo te. Pour être Nzambe ye moko azosala ni. Albi ye nga moko na wazo charge na bango. Tala makamo. Yaya okotambola na lolendo parce que yaya nazana roi des rois, le seigneur des seigneurs. Mais bana na Nzambe tozo comprendre ngote. À cause ya koluka mbongo, à cause ya makambo ya mlokili, à cause ya kofanda liboso ya télé, à cause ya kosala soki makambo nini yaya. Faisons la volonté de notre papa. Yebisa moninga to sala volonté ya tata. Si ma kopambo na biso. Alléluia. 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 Merci papa Sylvain Lobin Nzambe c'est apambo la santé qui tourne. Alléluia. Amen. Yes. 2022. Alléluia. Amen. 2022 CGD. Tambola na koyoka Nzambe. Tambola na kobanga Nzambe. Tambola na vérité. Yes. Tambola na obéissance. Et okomona gloire. Okomona nkembo. Amen. Okomona bambongo yo sanité kokota na compte na yo. Amen. O to sala ke rêve. To sala kana nyongo na yo. Ya kote nini? Ya kote kuna. Amen. Amen. Azan Nzambe yaya. Tozokanisa au-delà ya biso. Tolobaki yango jeudi. Et pas passer à nous sous ya ba Nigeria pas c'est bien na prière ya miswa la veille. Ba prière miswa la veille boyo bite. Ba bele alo ba mo ko ni. Tachicha sugi ni na mwa ka tachicha sugi tachicha ngaba komitiri kiteo sugi Chinese te. VPA Kotanga kokote. Yes, yangwala kame kotanga kokote. Atita! Wala miswara pe. Baba miswara pe subiso Yesu. Amen. Hallelujah. Yesu nde. Mais papa breveté mkola kenda osala courant kuna makambo ya église na ba. Mundela ya na chèque ya 3 millions. Ya yebuti na salaire na ye. Belle-sœur nanga yebisa ngai pasteur aye na facture à courant ya salle na bango na 45,000 mutu moko ka tongo musapinga na ofuta. Ebuti na salaire na ye. Non.
Donc nzambe asali la kabiso au-delà ya makanisi na yo. Mais question ezakaka ke nami pesa mobimba epa ya nzambe. Amen. Yenda sale la nenga. Yenda pambola nenga. Amen. Nga baseka nga batsola mais ye moko alobi azobunda. Amen. Ye moko alobi azobatela. Alléluia. Amen. Na kopesa un exemple moto te po ba aussi bandi basabo mona dongo église. Mardi wana pa Paul azongi retard na te prière likoloka koluka ba client ngana yebise siko. Mbongo wana yoke ko sala donc le kaki siko musala nzambe. Oyeba kiteke mardi to na prière. Alléluia. Amen. Na kopesa kaya yepo ya okima l'église. Amen. Amen. Asali yango 2 fois de semaine, mardi na jeudi à côté. Yaya, sauta au aéroport, aleki nzambe te, combien au photo 40 livres, 50 livres. Ozo comparer ngona nzambe na yo. Sala liboso volonté nzambe. Nzamba yebi ba bili na yo. Nzamba yebi libota na yo eza pauvre. Na nzela na yo le yango boko komela ba millionnaire. Mais liboso sala na volonté na ye. Yé moko alobi yango awa. Dans la zokosa, alobi tiens-toi sur tes gardes. Yes. Azo kebisa yo. Yaya mutu akebisa no yo. Mama Bernadette akebisa ne Joël. Po mona ye mwa olebisa ne mutema pese fufuambe. Mais nzambe te. Nzamba yebiso ke keba. Na kote lo satana. Yaya. Nzamba alobi tiens-toi sur tes gardes. À sa présence, écoutez sa voix, ne lui résistez point, parce qu'il ne pardonnera pas vos péchés. Car mon nom est en lui. Mais si tu écoutes sa voix, et si tu fais tout ce que je te dirai, je serai l'ennemi de tes ennemis, l'adversaire de tes adversaires. Yaya. Yo le connais ça on va faire mo yo gade. OK, nzambe ndi azulu bana yo. Amen. Ozo seka. Amen. Amen. Yo zo kanza ke mama fifi ndi mutazolo ba. C'est Dieu qui te parle. Alléluia. Amen. C'est Dieu qui te parle, bien-aimé. « 2022, bien-aimé. Totambola na volonté nzambe. Amen. Toyaka église, toyaka na mutu, te oyaka yo moko. Yes. Atanga na zala bana na mibali ya mukolo ngo enlèvement ngango na oyeba te so bozwana so botika na. Yaka yo moko sala volonté ya tata. Amen. Tata ko pambola yo. Yes. Na bakiti wana kaka yo bongisaki. Amen. Na micro wana kaka yo tchaki. Yes. Na frère o kaka yo simbaki. Alléluia. Na tapi o kaka yo tandaki. Ozui pe couronne koleka pasteur. Ozui pe couronne koleka évangéliste. Ozui couronne koleka archbishop. Mais tika kopesa ba exemple nga la tiki na ratala ba pasteur ngo ba pétage. Ya soki ya pété yo kopété. Amen. Alléluia. Amen. Parce que notre modèle c'est Jésus. Amen. Modèle na biso na sena mo ezaka ka mutu moko. Yes. Mutu peso excuse parce que ya kwa isamaki. Ye moko lo biso ko kwa isamisa ni telema popola. Continue nzela. Amen. Nzambe ndako limisa yebisika ya ko ela. Eza yote. Parce que tant que autres musapi boitala ya munene zozongela yo. Parce que le diable ronde tout autour 24 sur 24 pour le Canada au Koïs. Si ko yone mutamakasi. Liboso no yebi yango. To yebi yango te. Alléluia. Amen. To sa la volonté en Nzambe bien-aimé. Amen. Et Nzamba ko pambola biso. Et pour la biso asuka to lobaki la récompense. Ce qui te salé na botosi, yaya n'obéissance na volonté na ye Nzamba futaka. Nzamba futaka bi alobi nini awa ko longola maladie au milieu de nous papa Rigobert atangela ki biso yango. Alobaki akolongola maladie na kati na biso basi bikomba bakozala te. Basi oyo banda kolongwa bazemi bakozala te. Na kotondisa elongo ya bambula na bino likolo ya bambula. Alléluia. Amen.
batakala ndako sala ba 800 ans mais lelo mona ka mutu 12 ans 20 ans 30 ans le nataki loko mom gwana pasteur mo azolo baba pasteur mo ba koko ndenge ba pasteur akala bazala soute ba pasteur ba komo kufa pourquoi parce que ba osala sous volonté ya nzambe te masume le kiming alobi ba pasteur akala ya ba mission ni wa ba koma ba koko metana ya tango bokotala ba Facebook pasteur akufi jeune hallelujah jeune mais asali nini akei mais awa nzamba lobi nini akobakisela biso bambule belé tango tozosala volonté na ye tanga ngo na deux rois mutu asalaki volonté ya nzambe deux rois alléluia eza na deux rois 21-6 Ézéchias asalaki volonté ya nzambe atambolaki na volonté ya nzambe na obéissance ya nzambe tango nzambe des rois 21-6 nzambe atindi Esaïa kende koyebisa Ézéchias roi Ézéchias abongisa ndako na ye parce que aza kokufa mais Ézéchias abaluki mukongo alobi tata ezelana na mukie mais yo awa na nombre 23 lobaki nini okobakisela nga mbula ti parce que natambolaki na volonté na yo alobi église na yo kute panzana mais ngai Ézéchias oyo nga nazala nga pasteur te oyo nga nazala nga kute évangéliste te mais napimisa mbongo na nga mpo batongela église yaya nzambe azwa kao balobi Esaïa mibimela nanu te na cour de roi na kati ya ndako ya mokonzi parce que Ézéchias a rappelé que mbongo na nga na pesa po batonga l'église na yo alobi wana okosinga na okufa te bongo mbongo na nga na pesa po batonga l'église pendant que Babylone ebukaki église mais ngai oyo nabengama na nga te nazala na nga ni évangéliste nazala ni pasteur mais ni apôtre merci évangile ni prophète oh randa basa nazate mais na bimisa yanga mbongo Yesu papa tikala kao yaya mokonzi na bakonzi atikali kao alobi donc service nyonso ezali na église donc ça dépend na mbongo na ye Alléluia abi ezali zonga mbangu kene kozongisele 15 ans zonga mbangu ke sosalela ye 15 ans yaya nzamba kofuta yo nzamba kofuta yo na oyo zosala kotala te po oyo azotia te kotala te po oyo azosunga te yo sunga soki yo za nango ezozo servir nzambe mama diki nzamba pambola yo na oyo osalaki po l'église halleluya tozobelela awa mwa mukie moto sunga kofuta sa l'église mais maman oyo dimanche passé akangisi mbongo na ya inane apesi yango bongo nzamba asalele te yaya tambola na deux rois 21-6 mukolango ezala likambo ekoya na bana ezala likambo ekoya na mobali na yo yebisa nzambe nga mpe ko Ézéchias napesa mbongo na nga na ndako na yo po batelema bateya po bayemba napesa yanga tambolaka na verset oyo ya amen parce que servi na katanda kwa nzambe la récompense na oyo tozosalela nzambe nzamba kofuta yo yaya kotala te o bapaster bazolia azolia ngo ye mutu okekota bilungi na moto eza yo te eza likambo na ye na nzambe na ye mais yo ezake na sala po mukolo ngo nga na rappele nzambe lelo bariana wana ba Beyoncé bazopesa bambongo pourquoi parce que mukolo moko akangaka nzambe aloba napesaki na Haïti napesaki na Sénégal kaniselanga alléluia nzamba kofuta yo bien-aimé tozalaki na réunion awa pona mbongo pasteur Léonard papa breveté azalaki te je crois maman Bernadette eda obetele lisolo mercredi nafandika bwe mbongo moko eleki ngabi mbongo ngabi na ngindi natala message susu ti papa breveté o mbongo pasteur Léonard ngabi
ngame yo mekeli biso bwendele ni no yo biso mapamboli yo kozala kite. Alléluia. Amen. Ozomona déjà bateau bayala molimo na nzambe. Bateau bamona ka musika. A saisir opportunité pour lobby ayebisa nzambe. Mosali no moko ayaka na Angleterre. Nazwaka mbongo nanga. Il fallait na somba ngolipa. Il fallait na somba ngo Versace. Il fallait na somba ngo Dolce Gabbana. Diken why? Menga na sali nini na pesa ngo mosali na yo. Alléluia. Bien-aimé, Dieu va te récompenser. Kota la katena na ye na zangi. Yozo ya epa ya nzambe sala volonté na ye un point un trait. Parce que ntango yo sala ya bike nzamba azobunda na bayine nanga. Azobunda na bandoka libota nanga. Donc ngana olala ponga kimia. Amen. Nazangi 100 francs lelo parce que nzamba obongisela nga ba million. Alléluia. Kotambola na assurance. Parce que yende mutalobi yango. Amen. Bible lobi maloba nzambe bimaka pamba te sa esala misala. Oh yes. Tika maloba après-midi na lelo lokola yebaki ke yo mutoko ya epambola bomoi na yo. Amen. Maloba après-midi na lelo esala misala na kati ya vi na yo. Amen. Koma Ezekias nzamba bakisela yo bambula. Amen. Koma na yo Ezekias ya tangela yo bolamu oyo sala. Oh yes. Oyo nyonso pesa nzamba se souvenir yango. Amen. 2022 nzamba se souvenir na bolamu nyonso sale la CGD. Amen. Na bolamu nyonso sale la mosali ne batia liboso na bino. Nzamba se souvenir. Nzamba pambola libala na yo. Nzamba pambola bana na yo. Nzamba tambola na bino tikino 2022 kosila. Bakokufa yo kokufa te. Pwete nzamba bakiseli yo bambule pele. Alobi na ndaku na yo to na libota na yo ekomba kozala te. Muta kobibisa zemi ya kozala te. Pwete ye le roi des rois, le seigneur des seigneurs a telemi. Bon je na ye ba telemi na service na yo. Parce que yo sala ka volonté à tata. Bolamu na ye bila yo. Soit au-delà ya salaire na yo. Soit au-delà ya ma pensée na yo. Oh yo so luko soit yango au-delà. Na kombo na nguya na nzambe. Nzamba sekisa yo. Nzamba longola yo mawa. Papa pesa yo esengo. A récompenser yo. Alléluia. Mais ya lipo ya suka kozala négligente. Alléluia. Amen. Kozala négligente yango alobi awawa. Ne sois pas négligent. Yaya mabiso qui t'a pesa mi kota. Jeudi tango pesa mi kota. Dimanche tango pesa mi ya katanda bakiti. Pangusa eloko yo yaya. Oyebi kote nzamba ko pambolela yo te. Ozaka kana kati ya service. Alléluia. Amen. Nzamba pambola bino yaya. Amen. Bola mwatata likolo na bino. Amen. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Akoki na lokumu Yesue engambe mobali masia botika na pambola ye mutapesi yo yaya nyonso nzambo alobi apesi biso tokende na branche nzambo ngo alobi akobatela nzela na biso nzambo alobi akobomba kolongola baobstacle nyonso eza na nzela na yo. Alléluia Yesue onganga nelonga Alléluia. yekwelikia ya basantwe Alléluia. ye makasi ya kokamwa Alléluia. yende nzambe na ligo Alléluia. yeko nzambe na Jennifer Alléluia. yende nzambe na Nathalie. Alléluia. Oh Alléluia. Alléluia. Papa liloba na yo nzambe ebimaka pamba te sa esala misala. Tikete liloba na yo esala misala kakati na lingomba oyo. Liloba na yo esala misala na via moko na moko ataki bitambi na ye na premidi na lelo. Yawe nzambe tikete nkolo nguya na molimo no mosanto esunga bango basala volonté na yo. Parce que bombeli bango ya malamu pona kokota terre promise. Olobi okokoma banguna ya banguna na bango. Ba diversaire ya ba diversaire na bango. Yawe merci pote yawe sali biso balongi na 2022. Merci parce que nzela na biso eza kofongwa matata mer rouge elongwe liboso na biso. Jericho esili na kokwe ya tata.
kufe kimi mosika na biso, maladie kimi mosika na biso, blocage kimi mosika, freinage kimi mosika na biso. Merci pour ton bakiseli biso bambula tata. Na kombo na nguya ya mwana na yo Yesu. Oya zali mokonzi pe mobateli pe mobikisi na biso. Na pambo libino na kombo atata ya mwana pe ya molimo mosantu ndetolobi amen.